Ezalaki te avant 1947, Pakistan ezalaki te. Ndenge wana mpe avant 1946, Inde ezalaki te, ezalaki nkombo mosusu. Yango sikoyo ntango babengi yango Hindustan, elingi koloba ke esika Bahindu bafandaka. Awa mpe soki totali, biso nyonso tozomibenga mwindu. Soki totie même na pluriel, eza Bahindu. Siko biso mpe kuna Bahindu, awa mpe Bahindu, différence eza wapi? La vérité ekotikala bele la vérité. Le mensonge restera toujours le mensonge. Tozali kokende, qui vivra verra. Papa Omi, yebisa ngai nani likambo oyo obandaki koyebisa ngai. Ye abandaki koyebisa ngai boye: "Oh papa Mbenza, ngai nayebi lingala très bien, nayebi lingala très bien, kolobisa ngai na français te, kolobisa ngai na français, ngai nayebi lingala très bien, ngai naza ndeko na bino d'avance, ngai naza mwindo, naza mondele te." Boye. Oui. Ingeta papa. Yebisa ngai kasi ekemoni elakisi koza moto mwindo. Papa, na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, likambo nalingi naloba eza vraiment profond. Ntango mosusu bato mosusu baomona neti nazoblague, mais eza réalité. Soki moto auti Inde, babengaka ye Indien, mais ntango mosusu toyebi nanu te histoire ya kala ndenge ebandaki. Mboka oyo tobengaka Inde lelo, na kala ezalaki nango Inde te. Après indépendance nde bapesaki nkombo Inde. Inde eza na français, na anglais eza India, na kihindi eza Bharat. Mais na kala, na basérie ya ba 1400, ba 1300, ba 1500, nkombo ya Inde ezalaki Hindustan. Hindustan na langue ya kiindien elingi koloba ke esika Bahindu bafandaka. Esika Bahindu bafandaka, babengi yango Hindustan. Ntango bamusulman baye, donc bacolonise, babundisi baroi, makambo nyonso eleki na basérie ya 1500, na 1600 Baangleterre baye, babandi kosala bacommerce na bango. Ntango bamoni ke awa bato baza mayele mingi te, baza gentil gentil, awa tokoki kocoloniser bango, nde baye kocréer bacompagnie na bango ti bacoloniser biso, baye kolibérer biso na 1947. Nde bakaboli biso na Inde, na Pakistan, na Bangladesh. Bangladesh esalami kala mingi te. Na avant 1965, nkombo ya Bangladesh ezalaki te. Avant 1947, Pakistan ezalaki te. Ndenge wana mpe avant 1946, Inde ezalaki te, ezalaki nkombo mosusu. Yango sikoyo ntango babengi yango Hindustan, elingi koloba ke esika Bahindu bafandaka. Awa mpe soki totali, biso nyonso tozomibenga mwindu. Soki totie même na pluriel, eza Bahindu. Siko biso mpe kuna Bahindu, awa mpe Bahindu, différence eza wapi? Biso nyonso toza bana ya tata moko, donc touti kaka na papa moko. Soki biso moko tokomi koloba ke oyo mwindu, oyo pembe, donc biso nde tozomikabola. Eza Nzambe akelaki motu, alobaki te ke yo okokende boye, yo okokende gauche to okokende droite. Biso nyonso, même ntango tomonaka moi ebimaka, mpona motu nyonso ezalaka ndenge moko. Eza te ke ezwi mondele ndenge mosusu, motu mwindu ndenge mosusu, ezalaka na différence te. Même bafruit toliaka, soki toyebi ke oyo eza sucre, mpona motu nyonso eza kaka sucre. Ntango Nzambe akeli biso, biloko nyonso ye asali eza mpona motu nyonso ndenge moko. Biso mpe toza na droit te oyo Nzambe nano asali te, biso tokende kosala na place na ye. Yango tosalaka masumu, tobungaka nzela. Donc place wana il faut tobongisa, mpo esalaka mpe pasi. Et puis baninga ebele, bapaya ebele bayaka apa na biso mpe kuna, toyambaka bango très bien, parce que apa na biso mpe kuna mopaya aza nde messager ya Nzambe. Donc ndenge bazwelaka ye, parce que il faut alia bien, amela mpe bien, alala mpe bien, mpo yango nde akomema sango esika akokende keno esika nauti ezalaki bien. Mais soki amemi sango ya mabe, donc biso moko nde tozomifingisa, biso moko nde tozomibebisa. Donc place wana il faut tobongisaka. Même ngai. Mama oyo aboti nga, soki tolandi comportement na ye, donc na ya mama Mwilu ekeseni eza te. Aza mpenza mama boboto mpenza. Donc ebele ya bato bafingaki ye, bamonisaki ye mpasi, bazobetaka ye, me azongisaki ata réponse moko te. Ntango ngai nabandi kokola, ebandi kosala nga mpasi. Ngai kutu jour mosusu nazwi libanga, nakomi kobamba na bato wana. Ye apekisi ngai, alobi: "Non, soki oza mwana na ngai, ngai moto naboti yo, tika kozongisa. Soki mbwa aswi yo, yo okoswa ye te." Donc place wana, biso nde il faut tozala exemple mpo bato mosusu balanda biso. Mais soki biso moko tozobebisa, nani akolanda biso? Il faut tomipesa valeur mpo tozala bato. Nioka rôle na ye koswa, mbwa rôle na ye koswa, me mutu soki ye mpe abandi koswana na koswa, donc eza kaka ndenge moko, toza lisusu bato te. Wana biso moko tozomikitisa. Nzambe oyo apesi biso mayele, sagesse, yango nde esali biso ke tozala bato. Donc il faut tosalela yango. Mama oyo aboti nga, baprophète, badocteur ebele bayebisaki ye akobota te. Ntango akoti na libala na papa oyo aboti nga, 4 ans babotaka te. Me ye alobaki ke soki Nzambe oyo asalelaka ya solo, akobota. Ti azwaki zemi, badocteur bandimaki te ke eza zemi. Ti nabotamaki na nzela. Donc nabotami ata na hôpital te, na ndako te, nabotamaki na nzela na. Donc bato bandimaki te ke ngai na kobotama. Ti nabotami, bandeko nyonso na bacousin nyonso bafingi mama na ngai, balobiki: "Oyo mwana oyo aza ndoki, akotikala kosunga oyo ata na vie. Donc ti akokola, akosungaka te." Me ngai lelo, soki bato nyonso batali kuna place ngai nafandaka, donc na oyo biso tozwi, oyo Nzambe apesi biso, na bango nyonso, soki basangisi bomengo na bango nyonso ya famille mobimba, bakokaka mpe oyo ya biso te. Donc bandeko na ngai nyonso, presque bacousin, bapapa kulutu, donc bango nyonso baza na Espagne. Bango comme babanda olinga ngai te, ngai nazwaki chance ya kokende kuna te. Même bana mosusu bakomi bajoueur na baéquipe kuna, parce que biso babanda olinga biso te. Ngai nde mwana ya liboso ya famille mobimba oyo naniati likolo na Afrique. Et puis sikoyo mama oyo aboti nga, nabandaki kolinga ye mingi. Donc soki ye aza na cuisine, ngai mpe naza na cuisine. Soki ye na chambre, ngai mpe na chambre. Mais sikoyo ye ayebisi nga: "Mwana, il faut okende na Afrique mpo yo mpe okoli, okende kosala vie na yo, oluka mosala na yo ndenge nini okozalela." Ngai nalobi: "Mama, moyen natika yo eza te. Soki ngai natiki yo, malamu nakufa na okende na ngai mosika kuna te. Mboka kuna nayebi mutu te, soki ndenge bakoyambela ngai nayebi te. Moyen natika yo eza te." Ye alobi: "Mwana, oso okokisi déjà 18 ans. Ngai nasali devoir na yo ya kobomba yo, okomi déjà majeur. Avant okende, nakopesa yo batoli ndenge nini okozalela, ndenge olingaka ngai. Ngai naza mama na yo. Kuna mpe mama mosusu akoyamba yo na papa oyo ndenge yo olingelaka ye. Kuna mpe papa mosusu akoyamba yo. Kobanga eloko moko te. Nzambe oyo ngai nasambelaka, donc akosalela yo makambo nyonso kuna ti yo ozokoma kuna. Donc kuna nzela na yo déjà eza kobongama, okozala na difficulté moko te." Na 2007 mpe tokutani na mama Julienne oyo toyaka na ye chaque fois. Malgré bato nyonso babanda olobaki aza mwasi na nga, aza nde mama. Yango nasali mariage awa mpo bato nyonso babandaki kotonga biso, mpo bato nyonso bakanisaka ke nayebi lingala te, nazoyoka te. Ti nzela nzela nazoleka, nazoyoka ke ndenge bazolobela. Yango naye kosala mariage sur place awa mpo bato bamona ke wana mwasi na ngai te, wana mama. Napesaka ye respect na ndenge ya mama, ndenge nabandaki korespecte mama oyo aza na Inde. Donc yango mpe nasali mariage na mwasi oyo nazotambola na ye, aza madame. Donc ye nde nabali ye. Bomonaki mpe mariage ndenge elekaki. Donc avant toloba mpe, totalaka mpe nini tozoloba, tozomema masumu ya pamba. Ntango na ye namona, nakutani na mama, mama ayebaki ngai te, ngai mpe nayebaki ye te. Place ngai na bandaki kosala, mama ayebanaki na bandeko wana. Me ti tomesani, bato wana basalaki tout mpo tosolola na ye te. Bo babandi oyebisaki: "No, Omi aza mabe, aza." Donc balobaki n'importe quoi. Me ti tobandi kosolola, mama aye kocomprendre ke maloba nyonso oyo babimisaki yango te. Ti tobandi kosolola, tomesani. Ezalaki mpe na ndeko moko mpe azalaki mondele, abandaki kobela place nyonso akendeki epa badocteur, azomona traitement ezosimba te. Alors ntango namoni ke bazosolola mpo bakende epai ya papa, papa azalaki na centre d'accueil na Serie wana. Kokota kaka na centre, ntango nakotaki, banjembo wana ntango ezokota na matoi, namonaki c'est comme si nayoka yango kala, c'est comme si nayoka yango kala. Nayebaki lingala bien te, manjembo wana neti nazocomprendre nyonso, ezopesa ngai elengi moko nabandaki kocomprendre te. Ti ntango nakutani na papa, papa makambo mosusu ti lelo nabombelaka ye, mais lelo nde peut-être nazwi chance mpo naloba. Ti ntango papa apesi nga mbote, namoni c'est comme si ntango tobotaka mwana, bebe azalaka moke, mais amonaka neti soki motu mosusu asimbi, abandi kolela. Aza na ye mwana moke, ayebi eloko te, mais kose sentir kaka à l'aise, azomona ke wana place na ngai, wana place na ngai te. Ntango napesaki papa mbote, topesani mbote, naye kosentir ke place na ngai oyo mama alobaki yango ezali awa. La vérité ekotikala bele la vérité. Le mensonge restera toujours le mensonge. Tozali kokende, qui vivra verra.